Mbote, mbote, ngai nazali Feza Clémence. Merci na ndenge bondimi kolanda biso. Soki ezamba liboso boyamba biso na kata chaîne na biso YouTube couleur Kinshasa. Boye bolam. Soki pe bozalaka deja na biso, merci na bino. Ba like na bino, ba partage na bino nde ko permettre biso to continuer kosala musala. Alors lelo na tuto lelo to lakisa bino ndenge nini okoki kokanga foular na yo ya velours. Na midele ebele ezaka deja ba kosala ngo ba tonga ngo chapeau. Alors lelo na opesa bino 4 modèles. Mwomona ndenge nini na okanga. Alors c'est parti.